Na mama bozali e mwe kutuna loba mingi teba na mama tozui problem moko ezo pesanga mawe pesanga malili. Mwana nabiso bomona na ba foto wana Rachel, soki Rachel, mwana nabiso aza na Londres na Manchester. Donc mwana nabiso ba Congolaise, soki mobali ya Nigerien, ya jeune garçon akeko simba kisi, pona ete liboso na boko mwana ba ceremony. Akanga ye nanu na kisi, ta mususu po ba pesa ye mukanda, ba vanda ndako moko, tala mwana nabiso kitoko, ba vandi ndako moko na Nigerien, Nigerien wana akoma ekobeta miziki. Azo ebisape mwana ngafuna kena bakutimi na biso, to kende kuna to sala ba ceremony, yo kocha na telefone, obando mwana nga partia Nigerien, o filma koe ba makamye ko kende. Nzo kandendige jen garswa kenda, ki ba kende ko pesa ye na siren dezo, na siren dezo, siren dezo, ba salele ba ceremony on a bino moko na ba na bilili tango ba ko salele ba ceremony ba ko pasola alliance ezana alliance na ye donc ba ko balise na sirene des eaux ale mona na biso akufi akeimbeka tala bana na biso makobazo ko accepter mwana kitoko boye na makambo nyonso vina ye ekule bazo bisa mwana kitoko zala na mbongo tala batabikolo ndenge bazo meme na biso video moko na la joie de vivre oye longwa ki pe ya batabikolo na zotia yango sikoyo na la joie de vivre pour na yebite lokola mutawaza kindo kindenge disparaître bozela yango eza koya bande ko botala ndenge nigérien oyo abomi mo na biso botala no ba photo bongo botala ba cérémonie ba eko ba eko retrouver ngo na téléphone na mwana tango mwana kufaki eza ma wana bongo bomoni na pasi na motema mwana na biso ya kitoko ndenge wana ya ba Congolaise akeikaka bongo ba mama bolobela bana sikoyo bota la ceremony nini mwana mobali wana kendaki kosala tango asisi ceremony azongi mwana mwasi akufi boko mona nde bazo kata na ba gilette bazo longola do azalaki nanu envoûté bango basalelaka ba sirene des eaux alobi na mwasi filmer ceremony nyonso koleka nazo filmer en direct mwasi enregistrer kango tango mwana akufi ba yebi loko mwana akufi te batali na ba téléphone na ye baye komona ceremony na ba conversation ndane ko sola na mobali faites attention ba kisengu ko simbe ko sala ndenge nini ceremony ko leka mukolo nini donc ceremony ezalaki enregistré na katia mai na ba sirene des eaux ba sirene des eaux na Nigeria bolanda na boki
ya balonami. We know even where we go. This is the first time. No matter the cocoa and mango, or the river, but cocoa. Na mama ezali pasi pasi pe mawa ezako tuta motema bandeko bovandisa bana bolobela kabana bolobela kaba jeune fille na biso atabazo yokate ba jeune garçon na biso balinka kotambola na bana bikolo balinka kotambola na ba mindele na ba makambo ebele me tala mama kambuto zokutana nango ya bikolo mususu bango ba accepta vraiment Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur ba retour ezozonga tala a sacrifier mwasi tomona ki pe pasteur wana auta na e ba Rwanda azala kaneshege ayeko kutino ayeko zwela biso ye na armée de victoire lelo abomi famille mobimba bekolo ebele ezwa ko bomaka biso toko sala nini bomoni cérémonie wana eza penda cérémonie moko ya mabe bomoni ekeko wana eza na bague ya alliance oyo bango babalana kina na oyo bango bazala kina fi wana donc ba tie cérémonie bague ya alliance yiko lakake abalani na ba sirene des eaux ba ye bakati ba baba nini wana bomoni na fungola donc ndenge bandoki bakanga bato soko ba komisi garçon wana ndoki ya butu yo komona ka jeune garçon donc ande jeune garçon ba sala ye ba cérémonie avandi na poto akokita lubifwa zonga na mboka na bango bakini ko sala ba cérémonie ba sala ye ba kisi po azala na pouvoir bandeko yoko mona mutu mususu avandi bolobi mwana mukie nzoka nde mutu asate na mokilio mwana mukie mwana mukia za sute yoko ba mwana mukia batu mwana mukia batu asali nini boti kanzoka nda mwana mukete akola na kati je vous dis makambo azo sala tamsu yoko ko sala ngote epesi pasi pasi pe mawa donc likambo ko loba kutu ezate mwana na biso ake mubesu mwana kitoko ndenge wana uzwa kata ya kokolisa mwana akomati na age wana ba mama tabana ngoba yoka kate ya poto po bango ba anglais belé ba français ebelé mais tous akana autorité moko likolo na bango ya koloba
mokile salama na liloba to loba kakaka to loba kakaka to loba kakaka to ebisaka ba mo boete boete ko sala boete ko kende boete ba ko comprendre kaka eh bande ko bomoni cérémonie wana bomoni ekeko wana bakangi omoni fungola wana batie omoni bag wana batie okovana na mokilo lobike ngana botakate okovana na mokilo lobike ngana balakate nzoka nde bakanga yo bongo ngota ngusambela kafu sambela kamalamu bakanga ekeko moko bakanga fungola eza na kwa fungola ya vina yo bozwi na yo nyoso ayo ekosa ekosala mate molili na molili libala bazwa alliance basela babuaka yango na mai yangonde ko sozo sambela kitakati na mai na ba prière na yo récupérer wa yeza na mai oza na zamba o bakene okunda na cimetière bandeko bota la jeune garçon ya boye na jeune fille ya boye bandimi bakendo simba kisi bandimi yoko lobakaka o mwana na nganzo kandaza asu mwana nota koma musika yo baka bébé na ngande bana wa poto bazaka ba 18 ans boye tala karmuki so 18 ans so 18 ans so 17 ans 19 ans tangu mwana zo frekante batabikolo vandisa ye mama botika lokwa ba mama na ba papa ya kala bulu bana bana sije tabu yebisa bango bato ekolo wana ba bato kisi bango balinga kisi baliaka nguna minyu basukola ka kisi balala ka kisi balamuka kisi bande ko pesi pasi na motema nazo e bandenge su na lobate bakabi mwana biso Rachel na sirene des eaux oyo pasi na motema ezo salanga pasi posana lela tala bato bikolo nde bazo yaka na ba vina biso yango ba mama to lela pona biso na bana na biso to lala na se to kende pe pa ndeko biso ba kongole bazo nyokola basi o kende siko e pa ba nigérien il faut kuno ke no simba kisi o kende pa ba camerounais il faut kuno ke no simba kisi toko suka wapi biso ba congolaise toko kima wapi na mawana pasi na motema tala ndenge mwana bakeko ndimisa eba ceremony akeko yamba ba nzambe mususu ya bikolo bazu mwana na biso bakabie na sirene des eaux bazu mwana biso akilu fula kare na se ya mai ake na rosala mbongo pona ba nigérien eh oyo pasi na motema oyo pasi na motema cérémonie automoni bande komitia sukwe za leki no mwana na yo nyetsi na yo neveu na yo okosala koto oboni bande koso moyeza to kosale lango live to kosale lango live ata lobi ata bat musu ba chango probleme za te to kosale lango live eza pasi na motema e swe makasi nzambe apesa famio ki You change, I am kind.
We don't even know where to go. This is the first time. No matter the cocoa and my other river. Mobala wando kiyeyo mwana na biswa kei adi Rachel mwana biswa kei puna bolingo mwana biswa kei atiki familia ina pasi mwana biso Rachel Queen akei o nzambe toyebi nini tokoloba te tala mwana kitoko tchobotaka mwana akomaka na age oyo eza pasta motema mwana biso na Angleterre kuna as na ma Manchester kuna mwana akei batindelinga yango nga batindelinga kotindela nyonso botindela nga na sala musala nga na ebite so eza mama na eto mamba fami na ye toko salela yango live toko lobela yango po bana msusu do izopesa nga pasi po sa olela bandeko bo comprendre nga mwana ke mubeso tango mama fungoli telefone ya mwana bazo verifier mwana ke na nini batali ba mona ba conversation mwana bane ko sola ti mobali azo kende ti mobali azo sala ba cérémonie ti lobi nango azo tuna mobali ndenge nini eleki nini tala mwana sirene ayeko zwahi njoka nde basala kiango esprit atala yango cérémonie wana dokeza kwa yemo kwa ndimi accepté mwana ke lufula kari mwana ke na se amai po mama nga bando ba lufula kari mwana ke na se amai ake kusalela bilima ya mai bande kotoka nga mala Yesu likambo ekutana na famille te bauti ko boma kasi ko famille mobimba siko lisusu ebiso ba femme congolaise ya RDC nzamba songa biso tozo kende à la merci des hommes. En tout cas, ezo sala pasi. Ba mama bo partager loko bo liker, bo partager ko matina.